Empêcher. Donc nous, on ne voulait pas nous taire, faut tolobela, tolakisa ke tozali content te ke mboka biso. Soki ngai na tolobeli yango te, moto mosusu akolobela makambo ya Congo akozala te. Voilà pourquoi nous sommes dans l'obligation tolekaka chaque fois toloba, non mpona kofinga, non mpona bilobela, mais mpona kolakisa Bacongolais oyo baza nanu kocomprendre situation ya Congo te, bayeba kozwa conscience na bango. Bonjour, maître Sabola. Bonjour, Papi, enfin Papi Gen et puis Teddy Mola. Oh, ouais. Santé? Santé kitoko. Émission tosali la fois passée nde toza biso biso 4 boye, elekaki bien? Oui, ngai mpe nayokaki yango et puis moto abengai ngai, donc quartier monene boyebi, Petit Puma afélicitaki vraiment biso nyonso et surtout akamwaki vraiment évolution politique ya JB Lekoa wana. Nayebisi JB en face, ayebi, nayebisaki ye, tozoloba yango mpe mpo ayebi, ayoka. Abayi vraiment, asepeli na évolution, asepeli vraiment na évolution ya JB Le Courant, puisque ayepataki ye quoi. Donc Petit Puma ya quartier. Velaka bulufu, Petit Puma na biso, mbote, merci de baencouragement na oyo yaya. Nga mpe nazwi bapele ebele ya JB Le Courant, donc nga mona kambo nga bapele. Même Alembola mpe, Alembola mpe azalaki epate na biso. Non, c'est bien gentil, merci. Ouais, boni ndeko na biso JB Le Courant? Merci, merci, ça va. Tozokende, toza toujours na kati ya lutte. Lutte eza makasi. Olobaka nango Kabila le père na bamakambo tu aloba yana moko etikala biso na motu, c'est que la guerre sera longue et populaire. Merci beaucoup, maître Kisabola. Ndenge natuna yo, boni sango ya laïki, laïki oyo ya komite mpona sango laïki oyo organise bamarche laïki mwa 2 jours ou 3 jours, kasi mo on dirait mwa genre. Non, bon, comité laïque de coordination oyo eza kosala, esali masolo depuis le 31 décembre et puis cardinal Mosengo, administrateur, azwi masolo na docteur Mukwege, basali bapreuve na bango, bazali professeur Ndaiwel na équipe na ye bazali. Donc boyebi bango bazali soki marche esalami, bakendaka sikoyo auprès ya bafamille, puisqu'il y a des blessés, des morts, etc. Bakendaka mpe kopleurer ensemble na bango, koencadrer, kotala basituation, après baévaluer, après nde sikoyo balance. Donc mouvement ezali, mouvement econtinue, mouvement wana nde moto ekwesaka Nambe, yango wana nde ya comité laïque de coordination avec l'Église catholique. Donc basala mosala moko kitoko, bacontinue bongo. Très kitoko. Preuve ezali bino bomoni Kanambe, ça fait 20 ans depuis baye, 17 ans ya ye, banani basukumaki ye? Baparti politique bakoka ye te. Donc Église catholique ekambami. Eboyebake cardinal Mosengo aza politicien, il faut otiango na moto ayaki président ya transition ya Congo kobanda 92 ti na 97. Il faut toyeba yango. Azali catholique, azali cardinal, donc azali près na pape et puis aza mpe na kati ya gouvernement ya pape. Donc c'est un catholique, c'est un chrétien et puis ayebi matière politique, contrairement na bato bakoloba ke cardinal Mosengo aza politicien te. Asala politique na Congo, ayebi yango makasi koleka bato mingi baoloba wana. Donc aza capable mpe ya kogérer. Mais bien sûr, azali président ya ACR au Conseil de la République et puis ta bafusionne na Assemblée nationale, bapapa Anzuluni baye eyokoma ACRPT. Ayi président ya ACRPT au Conseil de la République, parlement de transition. Et puis ntango Kanambe aza koavance, Mobutu adémissionnaka sur le plan juridique, sur le plan politique babenganaka nde Mobutu et Mobutu atikaka donc démission na ye. Donc il fallait cardinal Mosengo, à l'époque monseigneur, azwa politique ya mboka comme président de la République, ndenge constitution ezali koloba. Asengaka 5 bagarantie ya Vatican, France de troïka, France, Belgique na États-Unis, e bapesaka ye te. AFDL ekoti, voilà. Donc AFDL ekoti, atikali na ye makambo yango obi acontinue nango, parce que afandaki ti lere kaka baye kopesa président en place une année, lere quoi, arespecte yango te, papa Mosengo. Non, alandaka politique ya Congo de près, puisque aza na Congolais, aza Congolais ndenge yo ozali, ndenge nga nazali, nde biso nyonso tozali. C'est un Congolais, mais azali na mission na ye nanu, évangélisation, mission na ye oyo première oyo ezali. Donc asalela yango et puis ntango makambo sikoyo ebelemi ya mboka, donc ndenge azali wana, bajibele koka baza wana, akoexplike yango na bawayiza akenda mpe kosenga na pape ke adémissionne na côté catholique, as'occupe na makambo mboka. Donc bango bayebi yango suku makasi. Merci. Tozokende jibele kora, toyaka na question moko oyo tobandela, question na mpona laïque. Opesa biso version na yo so laïque. Ouais, laïque, makambo esala eza vraiment bien, il faut ka marche ezala jusqu'à ce que départ ya président place nde mpo olingi so laïque vraiment faut azala asalaka. Tout à fait. Déjà, ce qu'il faut comprendre, c'est que Omoni coordination ya balaïque ekaboli te. Yango motu epermettre ecréer synergie. Il existe beaucoup de mouvements au Congo. Omoni, mondele ayaki kokosa biso na eloko moko, alobi multipartisme. Mais multipartisme yango eyaki nango na ndenge ya fale ezala te. So totali na France awa, toza na plus de 400 parti te. Na Congo, oui, bato ata baya 10 personnes, parti politique, ata baya nini, parti politique. Mais il faut to comprendre d'abord, po to comprendre makambo ya démocratie, il faut tozongaka na bafondamentaux ya démocratie. Mes frères et sœurs, il faut comprendre une chose: démocratie est incompatible avec bato oyo baza na mayele te. C'est-à-dire que sans intelligence, nous ne pouvons pas avoir la démocratie. Soki moto alobi azala zoba, akozala zoba et puis akozala libre te. Soki moto alingi azala la liberté, faut gagner autonomie. Autonomie, mpo koma na autonomie, ezosenga okoma na mayele. Eza kaka mwana yo ovandaka na ndako ti oboti ye, ozomema ye na toilette et tout ça. Mokolo akoyeba kosuba, mwana wana obanda okende otiki kaka suba, akoma okende ye moko ti soki tuso olingi okotala bano. Mais papa, qu'est-ce que tu fais? Mais attends, ferme la porte. Il faut akomi koluka intimité na ye. Eza ndenge wana te. Biso sikoyo tozokende na bato basimbi biso na loboko, balobi na biso: bino makambo tu ya mokili bokipaka na bino te, bato mibale misato bato kosokipe nango mpona bino, politique bobosana na bino. Mais attendez, nous sommes dans la société. Société po etambola malamu, ezosenga bato bakamba yango. Mais bato wana bakamba société, faut bapona bango na bato te. Sikoyo yo baponi yo te, yo ofandaka na Kinsuka, motu moko azoreprésente Kinsuka kote moko, yo oyebi ye te, tu ne sais pas qui il est, bamœurs na ye oyebi te, eloko moko te, ye nde azoreprésente yo, okoki koboya na yo. Voilà. Alors balaïque, ntango baye okola, bango baza na bacouverture moko te. Faut tocomprenaka, parti politique eza na vocation ya kokende koluka pouvoir. Mais coordination de laïque, est ce que kozala candidat na baélection? Je ne crois pas. Je pense que tu le sais, coordination de laïque ekozala candidat na baélection te. Donc coordination de laïque eye au secours du peuple congolais, parce que coordination wana ya balaïque eza nde composé de Congolais de part et d'autre, de long à large, donc na longueur ti na nyonso tokoki koloba. C'est-à-dire que ntango toza esika wana, tozoyeba te balaïque baye mpo na nini, parce que bamoni. Mais biso tovandi boye, mboka oyo ekokende. Quand on regarde la taille de Rwanda dans la carte d'Afrique, mais mon frère, il y a de quoi pleurer. Moi, esika moko ya moke boye ekokota ata na base ayi 50 fois, mais yango moto ekotungisa peuple monene na mboka monene na etandi lokola biso. Mais papa, faut toloba yango. Soki toza faible à un moment donné, faut tondima yango. Nous sommes faibles, mais nous ne sommes pas faibles par incapacité congénitale. Nous sommes faibles que parce que bato balingi tozala faible. Et po tozala faible, bato wana basi babulaka ngo en avance, bakotisi société na biso na bazoba, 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 bazoba batondi na société. Lelo oyo, ndenge tobandi yanga na yo, tokozwa, tokomona 5 personnes, topropose bango tokende renverser Macron, so tokozwa ta réponse ya nini? Tokosala 700 personnes awa pa pa, totelemi awa, tozoluka di ndenge nini biso torenverse Macron, tokozwa mutu te. Mais so otuni bato ebele na balabala, ndenge nini opinion na bino na Macron, bato ebele baloba: ah, biso Macron tolingaki te, tovotaki ye te. Mais na Congo, soki okutani na mutu ya liboso bani dynamique de renverser pouvoir nana ba, oh, mais moto kopa ngo ya ndenge nini? Baye moto akuna. Mais papa, parce que toza bazomba, toyebaka pa intérêt général eza te. Tokofondaka intérêt personnel na intérêt général. Coordination de laïque azosala mama na travail parce que aza wana mpona intérêt général. Toza kosoutenir bango de fond en comble, na mitema na biso, na milimo na biso, tozosoutenir coordination de laïque. Merci beaucoup. Je te le lisusu mpo ayisa même question toujours, opesa ngai opinion na yo mpona laïque. Bon, merci d'abord. Nayoki baintervention ya bakulutu nde motoloba. Vraiment, eloko na koloba ezali ke il faut to comprendre rôle nini oyo balaïque bazojoue to susi nini baza nango mpo bamema makambo oyo. Et s'il faut rappeler na bato, ezali ke soki bacatholique lelo babimi, parce que il y a eu des pièces théâtrales oyo esalami na bapoliticien congolais, oyo ke Congolais nyonso osalembaki bango, basali baje ya ndenge na ndenge. Ngai nabenga bango les pâtissier, les grands boulangers. Ils sont là ke mpona korouler peuple na bafarine. Après, moto moto akopona asala gâteau oyo alingeli na makila ya peuple. Après ke catholique baconstate ke bapousse, baéchoué, baye kozwa relève, parce que espoir ya suka etikala ye mpo na bango. Oui, c'est vrai, Nzambe moto asalaka, mais asalaka travers ya bato. Or biso bato nyonso bazalaki déjà vendu. Nakoloba lelo na kati ya Congo, soki otanga bapoliticien oyo ke bakotelema devant Kabila, 3 4 na ndimi te so bakokoma, ekomwa mpasi. Mais l'Église catholique est là. Vu force financière baza nango, vu force spirituelle baza nango, baza kopese très très lourd. Lelo bato bazalaki sensi bazala badéfenseur ya peuple, lelo bakomi sikoyo contre peuple, c'est-à-dire bapoliticien wana. Après avoir Église catholique amanifeste, basali wana, baye bapoliticien baperdre leadership na bango na kati ya Congo, baperdre place oyo bazalaka nango liboso ya lokola banzambe. Alobi aboye, peuple ayoki. Ntango peuple comprendre buzoba na bango, peuple comprendre baje basalaka, peuple abaye bango. Elelo ntango catholique arécupéré makambo nyonso wana, bango bamoni yango bien te. Nayebi te soki tokotangi kozala tokoloba makambo esalami na Afrique du Sud. Okomona il y a un mouvement esali, esalami d'une forme synchronisée. Tokoma place wana ipo. Oui. Tokoma place wana na ngai, natuna kaka opinion na yo mpona laïque. Donc mpona yo, opposant na biso baotya laïque maboko te? Mais justement, yango likambo naloba ti mouvement moko esalami synchronisé, c'est-à-dire esalami na Afrique du Sud, même moment mouvement esalami na Kinshasa, bapolisier bakomi kosangana. Pourquoi? Parce que baza balance message moko kozala à la contre oyo ezali contre bacatholique. Donc bakomi kobundisa Église catholique mpona baintérêt personnel. Ndenge papa na ngai lekoko to baluka intérêt moko général, bango te, baluka baintérêt moko personnel. Bakomi lelo contre Église catholique. Or lelo soki ozali contre Église catholique, c'est ozali contre le peuple. Donc c'est un peu ça. Mpona na, s'il y a encore une question, je peux m'avancer. Ouais, merci. Bato balanda biso mama ele makasi. Jibele Kora, ndenge natuna yo, Rasop, est ce que Rasop pour actuel Rasop oyo existe vraiment na force nango ndenge ezalaki? Rasop ezo existe, mais Rasop eperdre beaucoup de plumes, eperdre biloko ebele au passage, parce que omoni Rasop, ntango esalamaka, bato ebele déjà basepelaka te. Ok, bato basalaki Rasop, soki bazalaki na mwa kososola, balingaki moni so ozotonga ndako, eloko ya liboso basalaka, balobaka: "Ah, ndako nazotonga, nalingi te lobi ntango bana na nga bakolala, mur oyo ekwelela biso." Comprendre, frère? Donc ça veut dire yo okosala bapilier oyo ekosimba ndako wana de façon ke yo ozala na toit oyo esusumu toit. Toit wana ezobomba yo na mopepe, ezobomba yo na mbula. Yo okosala Rasop, olobi eza mpona intérêt général, mais ntango yo protege yango te, banguna bakoti ti. Vous comprenez que tant tovandaka, tokotalaka, tozotambola, tokomi na des Invalides, hôtel des Invalides, baroi bato wana ovanda wana, omoni lupangu batonga esi bosi bokota na kati, omoni bakano nini oyo etala libanda, eza fort terrestre. Moto ayebi ke so bolingi bokende kuna, bokutana na bakano. Mais sikoyo biso tozotonga eloko, totongi yango kaka na manzanza bongo, mopepe ye ekei. Sikoyo papa, faute ya nani? Rasop ezokita parce que na Rasop batikaki banguna bakota. Bato mosusu bamoni banguna nde bakota, balobi na yo: "Ce n'est pas grave, tokokanga bango kaka na kati." Mais bato bakosala erreur, frère. Yango système, yango likambo toza nango lelo. Donc ipo aisi azoexpliquer, azolobake bato bakomi kobundisa catholique. Oui, aza na raison. Bazobundisa catholique te, bazobundisa peuple congolais, parce que nakoexpliquer eloko moko, frère. Qu'est-ce qui s'est passé lelo na makambo oyo tokomona? Qu'est-ce qui s'est passé? Tomoni ke mundele ebandaki koarranger ye ke biso tosesoufflaka na balabala, tozomela pema. So toke boye, bato wana babimi boye. So tokoti boye, bato wana babimi boye. Tokoti boye, babimi boye. Tozojouer au chat et à la souris. Le professeur Jean Bele, fo nazongaka toujours na ye po parce que omoni asali, vous allez comprendre, eza lokola étage tokita. Le professeur Jean Bele a dit: "Mais dis donc, problème na biso depuis 70 ans, c'est parce que toponaka bakonzi na biso biso moko te." Mon frère, so napona yo, nakoloba na yo: "Kende na yo." Et puis yo moto ozoyebanga, napona yo, okosala rien. Biso balingi batiaka biso tozala faible mpo baimposaka biso kaka bato. Vous comprenez quand même ce qui s'est passé au Congo? Nous avons un président qui a toujours été placé par consensus, jamais agagné eloko moko. Soki papa na ye akufi, balobi te ye mutu bokotya, bolobi bokotya ye. Ezaka na Congo bien, Afrique? Ndeko na ngai, ngai nazotala bapays mosusu Afrique te, nazosola makambo ya Congo, po Congo nde eboti ngai. Ngai avant akende bapays mosusu Afrique, nasala nano oyo eza na Congo, po fo baleye ndako na yo avokende ndako ya baninga. Papa, sikoyo ndenge tozokende boye, tomoni ke baaméricain, bafrançais, banani wana bazoréfléchir na baintérêt na bango. Batali baintérêt na bango tititi, balobi: "Bon, Kabila là, il va très très mal. So tocontinue boye, kozala mobulu." Pourquoi? Parce que bamoni ke bango bayaki na main, ils avaient la main. Ntango yaki opposition abimi, babomi awa, balobi yo te Vital Kamerhe nde vrai opposant. Ale mbala moko Fayulu we marginalisé, babaluki mosusu oyo te. Sikoyo mikolo Félix Tshisekedi, bango bato bapona na bamode na bango te. Mikolo oyo Tshibala, bon, so Tshibala yo olingi te, Franco kaka te. So yo olingi te, na tuki Ruma Biala. Soki yo olingi te, bon, allez, nani, Pepe Ndombe, yaka tobeta. Eza OK Jazz te, Congoli. Congo eza pays oyo bakoko na biso bakufa, batika Lumumba na kati ya tombe na ye, akoki kobaluka 70 000 fois, alobaka: "Napesi vie mpo na peuple ya bolole boye." Mais papa wana azala na assurance. Toza peut-être faible, mais toza biso nyonso babolole te. Tozoluka mbongo te, frère na ngai, tozoluka nde liberté na autonomie na indépendance. Indépendance tchatcha oyo bayembaka, tozwaka yango te, parce que tozwaki indépendance na forme, tozwaki indépendance na fond te, parce que tokendaka déjà, tozalaki na dépourvu de beaucoup de choses. Mbala mo bakotisi biso na bauniversité, bakase bauniversité, balongoli badépartement na ya bahistoire na ya makambo ebele mpo bamema biso na buso boyo toza nango. Badépartement politique ezalaki te, bamakambo ebele na bauniversité na biso ezangaka. Bato wana basalaki na nko, bayeba ye keso bamemi biso na vague oyo tonga tokóma lelo. Bato ebele lelo na Congo, ces 30 dernières années, batangi malamu te, mais baza balicencié, baza na bagraduat. Ekole ebebi avant biso mpe tokomi awa. Mundele, tu sais ce qu'il fait? Mundele, mundele azotya moto na ndako na yo po aoblige yo obima na ndako na yo, oyo akose réfugier na ndako na ye. Comme ça azotala obi na ndenge nini. Mundele aza très compliqué. Moto mosusu akoma ntango ya abiki. Biso awa toza kobika, biso awa toza na boloko ouvert. Nous sommes dans la babaka prison ya ciel ouvert. Nga naza, toza libre te, nga na yo. Ngai nayebi na yo ke okende baendroit mosusu, oye osomba eloko mpo otala: "Encore un noir qui vient." Ndeko na nga, nous subissons du racisme na mboka oyo tovandaka awa. Banda toya awa, diaspora etinda mingi mpo na mboka na biso, mais bato mosusu bakondima diaspora un jour. Mais bandeko bapesi bavie na bango mpona mboka wana. Je pense à mon frère Timanga akufi, je pense à mon frère Boloko akufi na Mandaka, je pense na bandeko tout bakufi na nord, sud. Na moko bakati loboko na Kisangani. Na Kisangani. Tala ndeko oyo, mama, papa, ozotala, nazotala bana oyo nyonso ya mike oyo bapesi vie na bango mpona Congo. Mes frères, bato bo, s'il vous plaît, nazosenga bino pardon na nkombo ya peuple congolais. Bondima kokende na élection na Kabila te, mpo bokoperdre, nous le savons. D'abord batieli bino machine moko oyo tosi todémontraki, tosi tolakisaki ke kokende vote na machine eza mabe. Machine à voler. Machine mpo bokende bayiba baélection. Batieli bino, bokende na vote là mpo bokende kolégitimer Kabila. Il y a pas d'accord qui tient, il y a rien qui tient. Faut tobandela tout à zéro. Soki mundele alobi kala na besoin aider biso, il faut a reconnaître Mosengo mpo toponaki ye na bamécanisme na biso. Soki alobi ke voilà, soki alobi ke yo te, biso tolingi koreconnaître Mosengo te parce que élection na toyebi ndenge elekaki te, toza prêt ya kobandela. Tokozwaka banzungu totekaka farine na banzungu tolambelaka fumbwa, tokosala lisusu baélection. Et puis baélection wana ekozala crédible mpo biso moko bato tokovote bato na biso, totie bango wana. Pourquoi eloko yango nini oyo mundele alingi koreconnaître te moto oyo baponi na peuple, alingi kaka oyo ye aponi? Eloko yango nini? Oh, mon frère, nalobi te, c'est vrai quoi. Di nalobi, ngai nalobi non, moto azo représente ngai ye. Mundele alobi te, eza ye te, ekozala ipo. Mais oui. Mais yo ozomona ndenge ezoya te, papa, mbonge eza koya. C'est-à-dire que bato balobi: "Bon, lokola balingi te, tozela tokende ndenge nini." Nakoloba no, papa, parce que mosusu nasilisaki te, bato, peuple acomprendre ngai. Mutu bamoni ke le nani, nani, monseigneur Mosengo, comme jamais personne na mboka na biso azwa na kotoba ta mosusu bana mike bakolanda, azwi ba trois pièces en main, alobi: "Ngai naza na ma, je suis mobali, nakolakisaki naza mobali." Nalobi ke tokobanda obima tout le temps, tobima tout le temps et tobandi bamarche tout le temps. Mundele avandi, mundele amuta bacalcul, abi contestation ekomomata, tokomi koperdre contrôle. Lokola tokoperdre contrôle ya situation, faut tokase ndako. Oyebi oyo makambo baosala na bâtiment, nga na moto ya bâtiment, babengaka yango démolition contrôlée. So boza na ndako moko ezomenace kokweya, mpo ekwelela bino te na kidiba, il faut boencadre kokweya na yango, c'est-à-dire bino bato bokokweyisa yango. Donc bazokweyisa contestation na Congo. Tozonga place wana, merci. Tozonga place wana, na teme place wana. Maître Kisabola, opesa biso vite fait opinion na sur Rasop. Soki Rasop ma eza kaka toujours, toujours en forme, mais bien ezokende na mwa genre. Bon, point de vue na ngai, nalandi ndenge Jibe alobi, ndenge Jibe alobi. Na point de vue na ngai, scission esalami, scission esalami puisque Moïse Katumbi auti osala eloko ya ye wana. Et donc Rasop ekomi coquille vide, omoni. Donc c'est-à-dire ndenge mpe kaka Jibe alobi na baterme mosusu, en fait Rasop kombo ezali bato, quelques personnalités bakoki kozala, mais du moins bavide yango de l'intérieur, bakocréer eloko oyo Moïse Katumbi acréé, omoni. D'où donc Rasop juridiquement ezali oyo mpe Moïse Katumbi auti kocréer tout ça. Bon, sikoyo nga problème, soki opose question, ezali koloba te ke Rasop ezali ou pas, mais bato wana soki bazosala mpona finalité nini, omoni. Donc bato wana Rasop ndenge ekei wana, donc tolobaka yango, tolobaka. Lelo oyo bayambi bato oyo efale mpe bayamba na kati le même bato wana, motu lokola Kamerhe lelo alongo azali su na Moïse Katumbi. Donc c'est-à-dire, on ne comprend plus rien. Donc c'est-à-dire, finalité ba mouvement wana sikoyo eza nini par rapport ya mouvement oyo spirituel nakoki koloba oyo eza na Congo lelo, oyo ezali ekambami na comité laïque de coordination Église catholique, cardinal Monsengwo? Donc et puis il a été élu na donc en tant qu'administrateur na docteur Mukwege na mécanisme oyo professeur Jean Bele asalaki depuis États-Unis. Donc voilà, donc c'est à dire, problème na ngai ezali sikoyo finalité, puisque tokokende na affrontement ndenge JB alobi. Donc c'est à dire, démolition moko contrôlée. Bamindele bamoni sikoyo ke mouvement moko ebimi na Congo, leader moko abimi charismatique. Naturel. Naturel, naturel, aforce yango te, aforce te. Donc eza, donc ezali mapamboli, abimi, population aélire ye, ye wana cardinal Monsengwo. Biso tolingi ye, bamindele balingi nini? Puisque bamouvement oyo ezosalama wana ya bakatumbi, banani derrière wana, ezali na bato balingi souhait na biso te, balingi vœu na biso te, balingi oyo biso toexprime te na urne esalamaki e biso tos'impose. Yango wana cardinal Monsengwo nde mutu akodirige biso na mikolo mizali koyaka. Oyo azali administrateur, asalaki bokonzi na ye na kati. Congolais amoni, monde ate moni, durant 3 mois sur 19 ans, sur 20 ans AFDL eya, sur 17 ans ya Kabili, 3 mois kaka, 3 secousses ya marche, Kabili epanzani. Donc c'est ça la force tozali kozela, force tozali kozela nde yango wana. Donc papa Monsengwo aopese ke Rasop na bapoliticien na Donc aura national et international lelo oyo na France, nalandaki na nini moko boye, nasango mpe na bavideo na ngai, chaîne moko ya France ezoparle na cardinal Monsengwo na France awa, ezoparle na ye, babi le vrai, l'unique opposant ya Kabila nde c'est Monsengwo. Naza na journal moko na ndako, batie ye, baparle na Monsengwo. Donc seule force, aura nationale et internationale, ekoti na baréseau nyonso tout ya baéglise nyonso tout. Président ya, donc ya eloko ya baCENCO na bango ya France awa, cardinal wana azosoutenir na Ghana, na États-Unis, na Afrique du Sud, partout na monde entier. Église catholique ezali mokili mobimba. Donc toza na appui. Donc makambo ya Congo ekoti na baréseau en un clin d'œil, na temps record, 3 mois pamba, le 31 décembre ti sikoyo. Donc 2 mois na ndambo, masolo echange na Congo grâce à Monsengwo, grâce à Mukwege na élection ya professeur Jabele. Savant congolais aza kuna, alingi babenge savant te, biso tobenge savant na nko. Voilà. Merci maître Kisabola. Ipo eza toaka si Rasop, opesa biso point de vue na biso. Voilà, d'abord avant naloba sujet oyo olobi ya Rasop, na kosenga na bato nyonso bazoyokanga basupporte nga oyo na koloba, précisément bato ya UDPS na bakatumbisa, bosupporte nga. Elobi nango Fabien Kusanika, période oyo tozobunda bitumba ekomi sans bagants, donc tolongoli bagants, toasu na temps ya kobombaka maloba te, il faut toloba. So tolobi te, ezala mobulu. Rasop ya nini? D'abord faut koloba Rasop euti wapi, pourquoi esalamaki. Bokopesa ngai baexplication moko politique ndenge bolingi, mais eza na réponse moko eza claire. Rasop esalamaki mpona koya kopanza opposition par Katumbi. Qui est le fondateur de Rasop? Katumbi. Qui n'a jamais été un opposant, ça c'est clair, ça n'engage que moi, ce sont mes propos à moi, nayebi pourquoi naoloba bango, je suis libre. Rasop esalamaka mpona koya kopanza opposition. Pour preuve, banda baplateforme ebanda oyo depuis Kabila azali, eza na plateforme moko oyo esalama et puis etia Kabila KO, yali Dynamique de l'opposition. Soki olandi opération basala le 19, le 20, le 21 janvier 2015, il n'y a aucune plateforme esala makambo wana. Et pour la première fois et la dernière fois, Congolais na Kinshasa bima pendant 3 jours successifs, esalama te. Pourquoi esalamaka bien? Parce que Katumbi n'était pas là. Voilà, ouais. Ça, ça c'est la grande vérité, parce que Katumbi n'était pas là. Et tant bacomprendre ke koto kuna soki bacontinue ekolala, balongoli ye kuna, batindi ye kuna na ngambo ya baposant, aye na objectif moko ya koboma opposition. Et puis mpona koboma opposition ezalaki nini? Il faut kolalisa UDPS, ça c'est clair, parce que UDPS ezalaki tête ya opposition. Kolalisa UDPS ndenge nini? Il faut kotia mbongo. Bayebi ke UDPS, Tshisekedi na bango alobaka mpe asonami te, parce que soki molimo oyo eza na kimia to na kimia te, Nzambe moto akoyeba. Nayebi relation na Nzambe te. Mais moi, je salue sa mémoire en passant. Azalaki na aura, azalaki na popularité, mais azalaki na mbongo te lokola Moïse. Du coup, il fallait bayela ye mbongo, bino pesa biso popularité. Bayelaki nango ndenge wana. Qu'est-ce qui s'est passé? Basali tout, bamonte rassemblement ye, toyei komona Tshisekedi akufi. Mokolo Tshisekedi akufaka, mokolo rassemblement ekufaka, mokolo ya akufaka yango ekufaka. Mais mpona koboma yango bien bien, il fallaki bakela procédure, bazwa Félix oyo abimisaki motu, baéloigne ye. Omoni, mwana nyonso olingo oboma ye, éloigne ka pembe na mama na ye. Po so otiki pembe na mama na ye, okoka te. Donc baéloigne ye, bafrappe ndongo omoni wana. Donc oyo nga na koloba ezali Rasop esi epanzana kala. Oyo Katumbi azosala lelo, c'est la continuité oyo ayaki makambo ya kosala, ekonti mpona kodistraire bato. Je crois qu'on aura le temps kolobela concernant conférence wana esalamaki na Afrique. Donc baTshisekedi, c'est bon, bon en vouloir ngai te, c'est la grande vérité. Félix Tshisekedi azangaki maîtrise, enfin aza na expérience politique te. Yango moni bafrappe ye ndenge wana ti UDPS ekomi 50 millions ya UDPS na mokili. C'est à cause de Moïse de Katumbi aye po apanza UDPS na opposition. Ozobenga aza traître? Nani? Papa, babengaka moto azalaka traître, azalaka na yo mo neti nga boye. Aza mission. Soki nazalaka camarade na yo, nasali eloko mabe, balobaki na trahi yo. Mais soki nazalaka jamais camarade na yo, na trahi yo nani? Moïse Katumbi n'a jamais été opposant parce que naza Congolais, viva makambo elekaka na Congo ti. Voilà preuve. Preuve nini? So na biso yesanga preuve oyo Kabila ayibaka moko, oyelanga bapapier. Ouais, bon, Isa, merci. Tochite na biso. Maître Christian Bola, tokomi na biso kochite. Nalobi ndenge natuna yo eloko oyo babengi élection sans Kabila. Okopesaka opinion, ezaka idée ye, élection sans Kabila, est ce que ekoki kozala na Congo to transition sans Kabila, est ce que ekoki kozala na idée? Omoni, question oyo eyaki depuis année passée, todécortique, décortique yango et puis bacontexte ezochange. Lelo tokomi na contexte oyo toza nango lelo. Donc soki question ezongi, tosengeli aussi to explique yango, réexpliquer, parce que badonnées changé à partir le 31 décembre. Omoni, puisque bango to bango transition sans Kanambe eyaki, bato ya Félix ya Rasop batamboli mokili, planète oyo, mpona baconvaincre bato transition sans Kanambe. Ngai na posa question avant le 31, nabi transition sans Kanambe na mécanisme nini? Puisque bosignaki baaccord ya Saint Sylvestre, elobi na point 4, chapitre 4 je pense, point 4 2, bolobi bien ke soki élection esalami te, CNSA, gouvernement na CENI bakoyokana mpo baprolonge Kanambe. Donc boprolonge qui est donc implicitement sikoyo boyokosa bato. Lisanga bonganga na kini kuna alakisaki mokanda ta bango bango batransition sans Kanambe. Contexte wana echangeaki. Donc tokomi so na contexte ya lelo avec force fogo nde balobaka, donc ya Église catholique. Transition sans Kanambe, je peux l'accepter puisque badonnées changé, contexte changé, puisque la politique totravaille mingi sur les contextes. Contexte ya lelo oyo ezali contexte oyo ke population Congo nyonso, tu bacongolais nyonso bazali derrière cardinal Mosengo mpona assumer transition wana et sans Kanambe. Là, c'est justifié, là c'est justifié puisque contexte est changé et que badonné babalai diplomatique mpe bomoni ndenge esalami salami salami et président ya Botswana abimi, agangi likolo ya ngomba, alobi, président angolais agangi likolo ya ngomba, alobi contre régime wana. Na temps de, en temps normal eza baincident diplomatique, mais lelo oyo elobami mpe régime wana Kanambe mpe balobi rien de transition sans Kanambe ekomi réel. Donc tokovivre effectivité nango na mikolo mizali koya. Voilà. Même question, maître Gilles Lekova, soki tokoespérer ya point de vue, soki tokoespérer mikolo ezali koya transition sans Kabila, soki ya possible? Oui, d'abord, un, eza possibilité, eza nécessaire, ezali nécessaire. Ça, c'est pas question de possibilité, c'est une nécessité. Le Congo n'ira nulle part avec Kabila ou avec le régime actuel. Faut tout comprendre yango bien, mon frère. Là, lobi nango ndeko na ngai aloki, oloba, alobi babale esalami, bato bake gauche, bake droite. Faut tozongaka su dans les fondamentaux ya problème. Problème ya Congolais depuis 70 ans eza nini? C'est que Quels sont les critères ya mokili mpo motu azala, ezala opposant ou ezala na majorité? Bacritère ezali. Quel est buto yango ya parti oyo azalaka, enfin, ya politique, hein? Quelle est cette classe politique qui n'a pas de tendance? Parce que so tokopie eloko, tokopie pa ya bamindele. Bamindele bango baza na batendance nango ti moto mosusu abenga na akipaka makambo ya bafleur, batusa babengi ye écologiste. Nga te, biso tout ce qui est nature, tout ça, makambo na biso. Mokolo bakoloba te, balingi batia biloko cher, ye akoya kuna te. Soki alinga ya kuna, akoya kuna po adéfendre babiloko oyo ye eza rang na ye. Mais biso na Congo eza bongo te. Tozoyeba te nani oyo aza na kati opposition, nani oyo aza na majorité. Toza kaka na bato oyo batanto plutôt eza déjà correct te. Donc peuple na kati wana abungi, ase noyé complètement. Mais po biso bato oyo bacongolais oyo toza kaka na kimuke oyo Nzambe apesi, tocomprendre, tosi tocomprendre ke bato oyo balingi basala démolition ya ndako contrôlé, eza parce que babangi eloko moko. Tala ndenge schéma esalaki simple. Professeur Jean Bel alobi faut tovote, topona moto ya biso, ye nde adiscute na mindele. Ye moto oyo akodiscute na mindele aza na légitimité ya peuple. Akodiscute na mindele kaka po tokende sur le plan légal, po tozala na plan ya légalité entre guillemets. Po faut comprendre mpe que Congo aza membre des Nations Unies, asigné ba un certain nombre de contrats na bacharte oyo ezo engagé pays wana ya korespecter certaines choses, certaines normes internationales, hein? Mais sikoyo papa, moto oyo nani toponi, hein, nani, cardinal Mosengo avandi aobserve silence par rapport ya réserve oyo ezali bapesa ye na boulot azosala. Basengi babima, basengi baaccompagne ndeko ya ye mpo ye akende kobima. Azosala, moto aza na formation, il est comme son parrain, azoforme ye mpo ye akende retraite. C'est ce qui est dit, oyo ezokende toujours na sens ya peuple congolais. Mais déjà na kati wana, papa aningisi mingi, aningisi mingi. Bango babangi, babi toperdre contrôle soki tolingi tokase mouvement wana ezoya. C'est pas Mosengo ke bango bazolinga bakase, bazolinga bakase nde souhait ya peuple congolais. Ozolanda ngai? Souhait ya peuple congolais, c'est le changement, et le changement ne peut pas, faut vous comprendre bamécanisme ya démocratie. So bato mibale, misato bake koyokana, ngai Waiza na mon frère Bola toyokani, tosala eloko moko mpona peuple congolais, toza bandoki. Oyoki ngai? C'est que toza bandoki et puis bazoba, parce que ekosimba te mpo mutu moko aza na Lubumbashi akoloba biso tozoreprésente ye te. Mais akoboya, aza na raison à juste titre. Il faut bamécanisme wana esalama localement, c'est-à-dire le localement, bato bazalaka 50 na quartier na bango, Barumbu, bayebi ke biso wana Barumbu topona maître Bola areprésentaka biso. Et maître Bola alobi: bon, nga lokola nazoreprésente na Barumbu, balobi batuna, baluka motu moko aza na ville ya Kinshasa. Nake kosenga mpe na bandeko azo na Kinshasa basunga nga, mpo nga na projet moko kaka mpo na Barumbu te, mais mpo na ville mobimba ya Kinshasa. Bandeko ya Kinshasa, bino bomoni ndenge nini? Nga nauti na Barumbu, botalanaka déjà président ou secrétaire ya telle chose. Ah, Bolango asalaka bien, tokozala confiance. C'est-à-dire que ntango yo ozomata wana, bato wana tuna se bavota yo. Biso lelo tozomona banome gouverneur, balongoli ye, bazongisi boye, bazongi. Il y a des postes qui sont éluctibles, c'est-à-dire yo mpo kende wana, faut peuple apona yo. Il y a des postes qui sont nominatifs, c'est-à-dire que ovandi, mutu mo mokonzi aye, ali tonome yo na poste tel. Na kini ezalaka te, confusion totale. Banome gouverneur comment? Na bamécanisme nini? Est-ce que comprendre? Donc tozokende na eloko moko oyo eza nanu te esalama na pays moko te. Tout ça pourquoi? Mpo mondele alingi tofanda na juki wana ya mabe. Il faut biso tofanda na se yango. Papa, élection sans Kabila, c'est une nécessité et tozokende nde kuna. Tokende kuna pourquoi? Tokende kuna parce que na schéma tosalaki, ndenge tozokende, ezomema biso nde na élection sans Kabila. Donc Kabila asala makambo na ye na bato oyo ya ye. Tosi tolobaka yango, biso mpe na bato oyo toponi, tobongama ndenge nini tokokamba mboka na biso, parce que nécessité ya lelo ya Congo ezosenga Kabila azala lisusu te. Ouais, merci beaucoup. Ipo Aïza, liloba te. Ah bon, bakulutu balobi déjà, mais na mokusi na koloba, élection sans Kabila eza vraiment important ndenge JB le alobi, parce que Non, natuni soki eza possible, natuni soki eza possible ndenge. Ekozala possible si seulement si bajeu oyo bapolitique bami kosala, bakokende yango ntina suka te, parce que balingi te. Merci. Bacréer deux courant oyo, bacréer oyo, baamplifie yango te, parce que bacréer deux courant oyo mpona justement kolembisa procédure oyo yo ya élection sans Kabila. Mais ezali possible, eza possible si seulement si l'Église catholique bacontinue na pression wana, parce que pression wana, namoni ke tant pression ebandi, ekomi kotina bango so bakende na élection, parce que eloko moko ekosauve bango, eloko moko ekosauve bango ezali élection ya bango baosenga. Élection ezala te. Tobosana te, tobosana te, soki omoni kaka la Kabili Akomi koinsiste na eloko moko boyebaka ezali contre peuple. Ya ndenge moko dialogue ezalaki, dialogue, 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 po ezalaki na intérêt na bango. Donc lelo baza boye, normalement ezali possible et tosala élection sans Kabila, mais une seule condition: pression oyo continue et biso tocontinue mpe totelemela na bayini ya bapoliticien oyo bakomi koluka basala eloko moko contre l'Église catholique, c'est-à-dire contre le peuple. Merci Waïza. Waïza, oyebi nde ko esalami kaka poloko controversé na Afrique? Non, s'il faut parler makambo esalami ya Katumbi, nalukana molai, naloba boye. Non, opesa mwa na tuni question, opesa. Non, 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 eza yango te. Ezali nini? Ezali eloko esalami te, eza yango wana te. Ezali nakuta ba les actions synchronisées, c'est-à-dire esalami en même moment. Katumbi asali yango na Afrique d'ici et na Kinshasa tomoni Palu basangani na MLC. Palu oyo pendant mbula na mbula Kabila azala, azala na ye jamais opposant, a travaillé na Kabila. Mais non, non, laissez-moi parler. Yoka, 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 yoka. So bi Kamerhe, Kamerhe te, Vital Kamerhe, Vital Kamerhe, Fayulu, Fayulu te, juste bino. C'est là. Ouais, eh ouais. Quand on parle des histoires congolaises, ça akoma Kamerhe te. Atoma masolo bacongolais. Aza na ekado. Kamerhe acongolais te. Tant de fonction asala na Congo wana, soki yo mpe awa kokosala mbula mbo yango te, peso nationalité ya bafrançais. Donc naloba boye: Palu oyo azala mbula na mbula na Kabila, oyo Kizenga asalir même mosala asalaka à l'époque, ntango wana kala, mpona bambongo mike mike, abebisi nyonso ye asala kala. Lelo akosangana na MLC, basala nini? Donc allez-y comprendre que élection bazoluka eza ya ndenge nini. Mouvement na basali wana, MLC asangani na Palu, kuna Moïse Katumbi et nayoki kuna Vital Kamerhe: non, moi je soutiens même candidature ya nani, ya Katumbi. Bon, les étrangers bako se soutenir, c'est pas grave. Donc nyonso wana ozomona ezolakisa ke bazosala yango mpona kocontre baaction ya peuple, ya Église catholique te, mais ya peuple. Ya peuple, peuple. Merci beaucoup. Tokomi na soko chite, ngongo ya ekoki. Tika na motuna mona tuna yo, natuna bino, pardon. Maître Kisabola, nangi natuna: rencontre ya Donald Trump na Kim Jong Un, est ce que rencontre wana ekotya mpe espoir na Congo bien? Bakolobela makambo ya Congo na kati ya rencontre na bango ezoya na koya? Oui, donc avant na répondre nango, na compléter eloko mwa moke ndenge bandeko balobi, puisque lobi nalandaki Mendo Malanga asepeli na eloko esalami ya Moïse Katumbi. Mende Omalanga, nalandaki ye. Donc ezali eloko na bango. Asepeli nango bwana. Asepeli abike. Donc voix oyo bango balingi élection, donc Katumbi acomprendre, ase rallier nango. Donc eloko wana eseke Katumbi ani mutu na bango. Mutu na bango. Donc c'est-à-dire bato wana tu baza bato na bango. Eza mpona kosala nini? Kofragiliser un peu élan oyo ya bacatholique. Bon, question posée ezali question moko ya géopolitique, géostratégique ya monde, ya Afrique centrale, ya Congo, puisque pourquoi nga naloba yango? Donald Trump, nasala bavideo ebele, aza président na ngai ya motema ya États-Unis par rapport ya Obama oyo totiaki espoir, par rapport ya baprésident baleka liboso. Pourquoi? Parce que lelo oyo, mpo nakende droit au but, uranium ya Congo yango oyo lelo oyo batikelaki yango nani? Kim Jong Un, président ya Corée wana, jeune wana ako mutu makasi, akomaki mutu makasi, asali armement na ye, bani bani bombe atomique, abandi kosala bese nango, etc, etc. États-Unis ya Trump basali badiplomatie de sorte que eloko wana, donc vraiment atika, atiaki mutu makasi. Esali que Donald Trump acontinue na baraison mosusu. Chine akoti na kati, boyeboye bakoti na kati, aye kondima deux Corée bakutana, basali, basalaki mini sommet na bango, etc, etc. À la grande surprise ya bato, atindi invitation. Donald Trump, il faut aya mpo bakokutana dernièrement, alors qu'azali komenacer États-Unis d'Amérique. D'où eloko wana déjà esali que efragiliser, efragiliser, donc c'est-à-dire régime ya Kanambe, puisque Kanambe azalaki kosomba baarmement na epai ya Kim Jong Un. Donc azalaki na appui ya Kim Jong Un, ya Chine, etc. Le fait que États-Unis bakomi kosangana na bacorée, basommet banini banini diplomatiquement, c'est-à-dire travail ya sous-marin esami. Donc c'est-à-dire baza koviser donc régime ya Kanambe mpona kokoinsa ngo encore davantage. Merci beaucoup. Nalandi question otuni, eza question moko très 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 important, capital, parce que vous savez que toza na monde, monde eza lokola dôme. So babebisi yango na banucléaire, tokonovanda ailleurs te, po terre yango eza kaka moko. Donc voilà, faut se préoccupaka na makambo eza na monde. Yango nazo rappeler na bacongolais, bato babaka te kolanda makambo ya politike te, baza bazoba, bakotia na libulu poso moto ake. Mais papa, décision tu ya mabe na monde ekoimpute biso. Omoni motu moso abeti ba arme chimique, ekopona te o te yo jibo oyebaki no likambo oyo te, non, okufi, terminé, on en parle plus. Voilà, faut tozonga na likambo wana pour comprendre géopolitique mondiale. Géopolitique mondiale eza très important. Kim Jong Un, motu nyonso bazo comprendre te, son père Kim Jong Un oyo akaka kwa moto aliboma moko abimi na salopete bo atomboki, abi bon, nakobeta bango lobi so mbongo ye te. Bango bandaka koloba te, me bandaki kopesa mbongo na papa wana boye te, abeta te, abeta te, nakopesa. Corée du Nord azali premier convoyeur oyo basalaka, premier partenaire commercial ya Corée, pardon, Corée du Sud aza premier partenaire commercial ya Corée du Nord. Mais eloko na nabenga na bandeko na nga bacongolais na kokende rapide, bocomprendre lelo, bomoni type wana déjà bagrand parent na ye, po père na bango Kim Jong Il, père na ye oyo atiki kotikela mwana wana pouvoir na koko na bango acréaka biloko wana, Pyongyang. Kim Il Sung. Mais Kim Il Sung, merci. Est ce que boyebi ke bato wana basi bacomprenaka ke so toza na usage ya force na monde, tozala na paix? Est ce que boyebi yango? Congolais, so tokontinue kozala faible, bandeko na ngai, tokozala na paix te. Bakozwa biso mboka wana mpo bazozwa biso yango. Faut bocomprendre mécanisme ya force. Soki force na bino eza kaka kovimba mpo na koya kobeta moninga crochet, toza bantaba. Mon frère, bokóma na force ya mayele. Congolais, oza na rien à démontrer. Congo oyo ezalaka mboka oyo bato babandaka kolela. Congolais azalaka mayele. Congolais, mayele eza na yo, na kati ya nzoto na yo, na gene na yo, mpo bakoko na yo bapesa yo yango naturellement. Tozonga na mayele. Il faut tokende na culture ya force. Bato wana babanga biso. Nous ne serons pas forts soki toza fort te. Tokozalaka mpe na pe te. Mpe bazwaka yango na force. Ozodissuader moto oya kodéranger ndako na yo. Merci. Papa, pardon, nasisa na sisi te place onalimbisa ngai. Kim Jong Un azwi déjà bombe na ye, asali baessai oyo ye azalaki na. Vous savez, quand ils ont ratifié le traité nucléaire, France alobaki oyo botikela nga na besoin kaka ya 6 essais. Moi, j'étais ici dans ce pays, navandi, namoni bato oh, te te te, batika bato bakomi marché. Alobi 6 essais, abeti 6 essais na ye, abuo pia. Kim Jong Un abeti babiloko na ye. Sikoyo asentir ke ye akomi na position oyo ye alingaki epa annonçaki na monde. Alobi nakomi pays nucléaire, botraite nga lokola pays nucléaire. Tala taille ya pays wana na taille ya Congo. Congo eleka monene te. Azoconvoquer Donald Trump. Bon, ce n'est pas Donald Trump bakutana mponi mokili ezokamwa. Eza ye. Mokili ezokamwa parce que type wana ya moke, petit moko en plus en âge, alobi na président ya baÉtats-Unis, abi na kobeta bombe atomique. Président Amérique azongisa, abi wi nga mpe naza na bouton ya monene. Nga nakomisi moninga azoba. Eza kwa petit moko ya 12 ans azoyebisa yo, abi vie yo na kweso na mabele, ayobi e petit kabanga nasaka judo. So bato batali bino mibale, bazomona motu moko aza fou na osisa wana. Papa, eloko na nini aloba ezali, c'est que jo wana akomi na potentiel oyo alingaka mpona mpe na mboka na bango. Sikoyo ake komona baninga en face, abi mais en fait tolaka bandeko ti tokobunda te, biso na bino faut tomonana, tobongisa ndenge nini tokovanda. Sikoyo nga na si nazwi bombe ekoprotéger biso, boza so na besoin baaméricain te. Oh, eza nde boye. Bon, ok, tobongama kasi tobongisa. Yango basala sommet na bango. Mais sommet oyo kati mpo babunda, mais ezalaki mpo bayokana, mpo baza bandeko. Abi nga na si nazwi force, histoire esili. Sikoyo abengisi Donald Trump, abi Donald Trump, nga nde na awa nakomi deya pays nucléaire, faut tonégocier. Et puis bobosanaka te, Chine alobaka likambo moko boye na kosukela wana. Abaki si c'est la Corée du Nord qui attaque les États-Unis, na okota bitumba wana te, mais si c'est le contraire, la Chine prendra des mesures adaptées. Qu'est-ce que ça veut dire, mon frère? To comprendre, l'heure est grave. Ntango baninga bakosangana mpo bazala fort, congolais atika division, azonga, tosimba na main dans la main. Soki toza kaka uni, tokozala très fort na notre diversité na mboka na biso. Bapays ya mike lokola barwanda na baburundi, moto ekosala biso boye te, même so baaméricain badécide. Mais frère congolais, ngai na kosuka wana, nabengi bino boboya likambo ya élection oyo na Kabila. Pourquoi? Parce que tokoperdre, parce que bamemeli biso machine oyo ekoperdre biso baélection, et parce que bazokosa biso, tokopona te. Bato baza na drink, bakende kosilisa kwiti na palais, batika batika kokende kokota mpo peuple akolanda bango na ndenge mabe. Bato baa na kwiti, basilisa kwiti na ndako. Biso tokokende na élection susu na banguna ya Congo te. Tokokende baélection organisée par des Congolais pour les Congolais. Merci. Merci. Namoni tokomi kochite. Nangi napesa ye parole. Olingi oloba? Nangi napesa yo eza po tochite so alikambo wana mobakisi. Te, nga naloba kaka na cadre kaka nucléaire. Nasala video, naloba yango il y a 2 ans ou une année. Rwanda azopréparé bombe atomique, bombe enfin armement nucléaire ou bombe atomique, parce que matière oyo Kanambe azotekela ou atekela Corée ya Kim Jong 1, donc akoteka ou apesa déjà Rwanda. Puisque Rwanda, mission na ye, peut-être programme yango wana eyali na kati ya géopolitique, eyali ba raisonnement géopolitique, géostratégique. Rwanda, ndenge ayaki kokonza biso Congo, un petit pays, mpona akonza un grand pays eke barichesse ezali. Kagame, ndenge ake lelo président soki ya Union africaine, mission na bango ezalaki avec Hillary Clinton mpona ke petit pays wana aza na armement nucléaire, batia Congo à genoux, de sorte que na zone ya zone wana, Grands Lacs ou ya Afrique centrale, Rwanda akonza, puisque les Tutsi baza na mission baétendre empire na bango na Afrique centrale, puisque Afrique centrale, nayebi ke bamatière première ya monde ezalaka na Afrique centrale et ezali derrière le Rwanda. Ce sont bato oyo basimbi moki. D'accord, mais avant de répondre à la question, il y a conseil tout à l'heure concernant Moïse Katumbi, makambo ya conférence wana. Bato bakompati yango, yela ye Moïse Katumbi toni te, parce que Mais batuna wana. Mais non, parce que akomi kojouer pièce moko maîtresse mpona kodéstabiliser mpenza Congo. Eboni komonana. Donc faut toloba, faut totelema, tokotika boye te. Donc mpo na yo, Moïse Katumbi akoza président na mboka na? Question ozotuna nga, motu to ayebi réponse. Même ye moko Moïse kalalaka, soki alamuki, ayebi ke nga na kozala nga te. Ye moko ayebi na ye, mais lokola aza système ya masolo, ayaka mpo eza masolo, eza ye te. Ndenge naloba boye, Moïse Katumbi ake kosalisa conférence na ye, conclave na ye na Afrique du Sud. Or ngai no toyebi, parmi baallié principal ya Kabila, Afrique du Sud aza na kati. Donc kokende kosalisa conclave na Afrique du Sud eza lokola kosalisa yango na kati ya Rwanda ndenge moko, eza lokola osalisa yango na Zimbabwe ndenge moko, lokola osalisa yango na Uganda. Comment expliquer motu oyo azali opposant, oyo azobangisa Kabila, soi-disant oyo kaolinga azwa pouvoir, baallié ya Kabila bandima ye akende kosala conclave contre Kabila? Allez-y comprendre. Donc eza na sens moko te. Il y a quelques semaines passées, Moïse Katumbi ake na ambassade ya Belgique, bapesi vie passeport. Aza na passeport te, avoyage ndenge nini? Ya solo. Mais oui, totali yango te, papa. Nga na nga nayeba avoyage ndenge nini. Esika uti ya passeport uti? Soki ayebisa biso, moto akoloba te. Soki totuna question, avoyage ndenge, moto akoloba. Encore une autre chose, Moïse Katumbi a renoncé à nationalité congolaise na 2002, azwaki nationalité italienne. Aye korécupérer nationalité congolaise na 2016. Or selon baloi ya Congo, ndan akoti na procédure mpo basala mpo arécupérer la nationalité congolaise, ndan asilisi yango te, eza mpe ya kokoka te. Comment lelo aza congolais, mo nationalité italienne wana otambola nango? Donc mpona komela makambo wana boye, c'est vraiment une pièce de théâtre montée à toutes pièces et mal montée, scénario mal monté. Alors par rapport à question oyo otuni ya Na Kim Jong. Malheureusement, bato so bayeki toza kobeta lisolo ya Corée du Nord na États-Unis. Ah, le Congo barêveur, nokokima mboka na bino, bino mofo kotelema, bokoti makambo ya bato nyonso oyo bato ya minene bazosala, ekoinfluence mpa na biso. Soki banzoko mibale baza kobunda, matiti motu enyokamaka, matiti ya biso. Donc par là ndenge naloba nini, kala tozalaki na système moko unifilaire na monde. Mutu tu olinga olinga te, soki omeki kaka pa États-Unis akobeta. Donc faut coopérer kaka na États-Unis. À l'époque, c'était ça. Il y avait la Russie, mais sauf que Russie azalaki na armement, mais mbongo azalaki nango mpena te ndenge États-Unis na mbongo, na force militaire, makambo nyonso. Vu l'évolution ya mokili, eyosalaki bachine babimi, Corée du Nord abimi na nzela ya Congo. Alors lelo Kabila bakomprena ke ata États-Unis ameki abwakisa biso, tokende na nsima ya Chine, tokende na nsima ya Corée du Nord. Bapesi bango force, badécentraliser force na mokili. Lelo la force ma décentralise, ndenge sibeleko auti koloba awa, ti moto lokola Trump andima mwana wana moke abenga ye, parce que asentir yango. Ndenge naloba ke ezali important komona ke bato mibale so bayokani kuna, directement ekofragiliser Kabila, po bakoyebisa mo biso baye toyokani, mais tolingi lisusu te moto wana kotie, parce que cause ya moto wana ngano tobebani boye. Masolo ya politique yali babi yango la haute diplomatie. Donc ezali mpena désavantage mpona Kabila. Ouais, merci. Tokomi na biso na suka. Nayebi te soki eloko nini atuni yo tokokoloba. Tozala na bino, toza na bino. Nayebi ke semaine prochaine bato balingi bamonaka bino, bamonaka bino boye. Eloko esalama awa, peut-être mokonzi na JB le courant. En tout cas, esalama kitoko. Merci. Bato balanda baanalyse. En tout cas, boa vraiment bato mayele. Bato balanda biso kaka te, bacomprendre ke toza na besoin tozala uni et force ya Congolais ekouta na union. Lokola Nzambe asali te ke na batemps na biso tokoka koinventer quelque chose oyo ekopermettre biso to se défendre. Maintenant, bamécanisme tout na monde eza nango. Tosangana, toluka ndenge nini tokozala fort tous ensemble. Tokeba na bato oyo bazoya ke mpo na intérêt personnel na ye. Il faut tosala makasi, Congolais atikala uni et soudé. Biso moko tosala bachoix na biso, quitte à rester des heures et des heures à un endroit pour trouver des solutions. Merci. Kande nalobaka, Papi Gen Gelor Beloko Ige Bisansu honorable, nayoka tosangana kaka, kosangana eliki kokabwana. JB Lokora abakiselinga. Donc Magi Bokeme, Magi Bokene, Magi Bokene, napesi yo mbote. Autrement dit Sarah Goms, napesi yo mbote siko ozali Makarine Tshombo na Bruxelles. Bato tu balingaka Tedi Mona, bambi nanga Facebook Tedi Mona, bino yo soutien na bino kaka toujours esalanga bien. Nayebi biso mwana bambote mpona bato balandaka bino. Mbote, mbote na bato to balandi biso. En tout cas, merci mingi. Soki bacritique ezali, bolemba te, boloba na bino. Opormeka kofinga na ye eza nango mabe te, parce que soki nabimisaka elongo nanga mpona mama Kongo te, moto yango afinga nga azala na ye te. Lokwa na ndima mpona Kongo, bao bakofinga eza mabe te. Na profite napesa mbote na bato tout oyo basoutenaka Martin Fayulu, parce que nga nga nakoma fayuliste, naza na fayuliste. Tolobeli yango awa te, maintenant fayuliste awa, parce que le seul moto aconvaincre nga jusqu'à présent na constance ya bitumba na ye, nazoprécise, na constance ya bitumba na ye, ezali le président Martin Fayulu Madidi. Donc napesi mbote na bato tout. Ekala mingi te, na olance message, bakomona baaction oyo tokozongela kolancer na vision Fayulu. Donc napesi Dieta Kabuya, bamaster tout, bato tout toza na bango, oyo naza na bango, sans oublier peuple mokonzi Edi Bolombo Bokechwa Yambo, maître Kisabola, toza na ye, commandant Eso, bien parler, Coco de Louose Baliangando. Tolingana toujours. Donc so naza kota Martin Fayulu, parce que nzela ya Martin Fayulu yango mpe eza ya peuple mokonzi. Question moko ekopose problème te na bandeko notangi, baedi Bolombo, babokecu Ayombo, bacommande so, bamaître Christian Bola, tozali mopanzi awa. So okepa ndeko na yo JB le Cora pa président Fayulu. Mpona nini, papa? Te, apesa réponse, apesa réponse. Elinga kopose problème soki nakendaki na barwandais, mais Martin Fayulu azali le soldat du peuple. Bitumba ya Martin Fayulu ezali bitumba ya peuple mokonzi. Donc biso toza na dénominateur moko au Congo. Ekopose problème pourquoi? Sikoso ekopose problème mpona obengaka biso bana JB le Cora. Merci. Toza le Cora. Donc continue. Pourquoi la tuni bongo? Donc continue mission. En tout cas, tokomi na so na suka ya sur na téléphone, opesa mbote. Bon, nga apesi mbote na bandeko nyonso oyo balandaka biso, oyo bazali kolanda biso, baza kosala bacritique na bango. Donc ezali malamu. Et puis kozenga question, ndeko mo atuni so na Ah, Esther, Esther Ongenda, napesi yo mbote. Olobi maître Christian Bola asalaki baanalyse, vie nanga kanga na machine de guerre na vie nanga Puma Buluf, asalaki baanalyse bien, atiaki calme. Esther Ongenda, maître Christian Bola ye oyo toza na ye, opesi mpe mbote Esther Ongenda. Ouais, napesi mbote. Et puis otuni nga question mona ebandeli émission, soki maître, soki ndenge nini. Soki azalaka maître. Ah, maître avocat, ouais, ye moto atuna ye, nga alobi natuna. Ah bon, donc c'est à dire ngai naza avocat te, mais nasali droit na campus na ye, mpe nasali mpe droit awa. Donc mpona kozala maître awa na France, mpona ozala avocat d'abord, toloba nanu, il faut sala école d'avocature. Ezalaka osisi baclasse no, osali mpe école d'avocature. Na Congo eyaka dossier et puis opasse test. Bon, Belgique mpe eza na, chaque pays eza na baréglementation nango, mais biso tomibengaka nasali droit et puis nasali sport. Na sport naza maître, wana ya makambo mosusu. Mais soki okozala maître, biso baétudiant ya droit, à partir déjà ya badeuxième graduat, batroisième graduat, tobenganaka déjà bamaître. Eza lokola bamédecin, baétudiant oyo basalaka médecine, à partir déjà bapremier doc, babenganaka déjà doc, obenge docteur, mais azwi na titre wana te. Omoni, donc eza baterme oyo tobenganaka. Donc napesi bato tu mbote, napesi bandeko ya Promo Forte mbote, donc association des juristes ya bacongolais, mbote mingi, bato nyonso baza na kati. Napesi peuple mokonzi mbote, napesi baninga nyonso oyo balandaka biso, basepela na biso, mbote mingi. Na mwasi na nga mpe napesi mbote. Merci. En tout cas, mbote na bafrère na basœur tout ya Congo oyo bazolanda biso. Tobosana te, baninga basili kopesa milimo na bango mpona biso. Tosala tout, tout bakufa pour rien te. Vraiment, tosala tout bakufa pour rien te. Bato wana bakufi, bakozonga te. Soki bayebi lobi ke tokoki kovote na Kabila, bato wana milimo na bango ekomi lokola tobomi bango. E tosala union mpo toboma misusu te. Kabila azoboma biso mpo toza faible, azozwa biso ba 5 5, ba 6 6. So tokomi 1 million mbala moko, akoboma te. Et j'encourage le cardinal Bosengo azwa makambo oyo biso toponelaki ye en main mpo makambo oyo esila. Nous tenons bamindele, tozotenir bango, parce que avec cardinal Mosengo, avec les docteurs Denis Mukwege, avec les hommes d'honneur comme l'honorable Fayulu et beaucoup d'autres oyo baza na kati ya politique, oyo baza na makila te ya bana ya Congo, oyo bayiba mpe mbongo ya Congo te, nous pouvons avancer sans embûche et tokolonga biso nyonso ensemble. En tout cas, merci na Union des Congolais et merci na Diak United qui aujourd'hui fait que nous soyons forts ici en France. Merci. Ouais, merci na bandeko tout balandaka biso na Tolobela Vie. Bozala wana, bosabonner massivement, bozala décité. Napesi so mbote na se nanga Mirai Gen na Canada, ya Géri Mbongo, motema malamu. Napesi so mbote na Nadine Badibanga na Bruxelles. Merci, zala wana. Napesi bino mbote trop, batutu balinga ngai. À suivre Tolobela Vie. Bye.